fille est devenue folle. Pourquoi? Yo mon gozo mi formule la porte na yo. Donc ce qu'on soit problème, oye mba on va nza mouta, pe son ba mata. On a bati misousou, o mouna ba kara esika moko. Ma zon tango la neka nza ba kiti mouna, ya kouke na mousa la nza mouka de nifé. Shalom, c'est moi la sœur Inès Jusembane avec beaucoup de plaisir, beaucoup de joie que je suis là, que la paix de notre Seigneur soit avec vous, chers internet. Les londres dans le bain, car il y a un peu de temps, ça a commis le bon. La nomatine à soukoye, badine à moué le kaki, zamba pa mon abino. En tout cas, toi, oyo sali, nouvelle, nouveau dans la chaîne, oyo yo, Inès Jusembane officielle, abonnez-vous, partagez. Likez, que Dieu vous bénisse. Merci vraiment. Ne konabiso ya moi si a komi liboma. Ne konabiso a komi liboma bande konama ni nyango et c'est pasaki. Ne reza kana mokili, ezana beaucoup de surprises de na lobaka. En tout cas, ça l'enga passe, ça l'enga mawa. Tango na mouna ki, makambo, oyoyo, na lobaki na koya to salaka de to salaka. To solo laka bande konama de to solo. Bande konama de ka ezalaka. Ne konabiso basa ne surprise pa mobali na ye. Surprise moko ya bien vraiment ne toye ba ge esa na makamu susu na vi ba makamu suto salaka yangwe la kisaka ke bolingo vraiment ezali entre couple. Basa ne surprise mobali alobi non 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 chéri na biso chéri na mba yoyo to umeli na ye pe mingi. En tout cas na sa le surprise asa le surprise à saluer anniversaire, l'anniversaire wana bandeko bazalaki, ba camarade bazalaki, vraiment ebele. Bota la nan denge le kaki. En tout cas, et ça ne va pas passer bien ma wa ben ici ba tu ba ya pour partager jour wana ne ba ba ke tous à la ensemble na ba de konabi so na tanga pas cité na tanga bisengo ba ben ici ba tu ba ye et ça qui penza jour moko ya kitoko pe malamu makasi et pas de konabi so ya mwasi et loko nini et ça arrivé papa Oyazali, chérie à Fiyolo, alobi ke, le jour où on met le mesa et anniversaire, n'a profité opportunité où yon a la tisa, moi si nanga, n'a salaye demande, ya fiançaye. Nini salima ki, papa abimisi un bag, tant ou kaka, alingi, atiango na moussapi, ya chérie na ye, nini oyo, et sa arrivé. Mbala moko nde kona biso mwasa akomi liboma. Akomi liboma, tango balingi kabalati sa ebagi. Mbali atikali na bagi na maboko, azo eba ta sala nini, a continue, a mwa kabag, a sala nini. Eza pasi, eza, vraiment mawa, pa makamtozo mwona, yango mwona atan toyaka, toyaka vraiment pambate, mutu oyo, aza vraiment na conscience, azo tala, nenge nini mokina, biso nenge zo kende, ba makambo ezo salema, eza vraiment teo bando salema na kala, toko mwona ba makamso yoko moti kabiso, tozo ti kala, tozo loba oyo, eza nini. Yema onsamba yemi yemo, kolo ya tempe ya circonstance de na loba akaba ndeko na nga esa pasipe mawa le jour wana ndeko na biso akomi liboma to yebite ko babilo musu eza kakache nini yango oye salemaki nini yango oyo ba preparaki ne na loba ka ba fete musu makamusu ese moto sala mwe musu biso moko privé meza makamusu ba sala ngo privé net ba mariage net ba anniversaire ba fête et belle senga kadon so ba obega de fête c'est que ba tu bazala qui présent pour ça la marquer ça la fête faut ba tu bazala wana ba tu belle bazala qui à cause jalousie à cause makambo ebele kaka potan to pesaka bevitation hein de balbaka te mutu soka kufi omona batu bazolela omona na mutu kutu oya lia ki e bazolela bo yebate esika ni mabezo uta bande konanga yango na yaka mingi miko solo la pona kofongola vraiment mémoire to
talaka makambu ndenge so le kana moki na biso ndeko na biso komi liboma joka ya fiançailles na ye pona nini bato ebele balinga ate muninga sepela bato ebele balinga ate muninga seka so muninga zo seka mso esala abamu mabe yana bato misusu moneka asa muninga na yo asa muninga no azala na yo tout temps même so sepela na ye na benediction na yo te asepela na ye na benediction na yo te asepela na ye na kotombwa mana yo te yango na mokili nzambe kaka na mokili nzambe kaka ndengo na biso bo utomona bateli ye lisusu poison epai ya baninga na ye bateli ye poison na baninga na ye ces dernier temps il y a beaucoup de prédications eza makambo ebele bato ebele bazofongola bazofongola eloko nini oyo ezoleka epai baninga yao na loba mingi mingi, muninga malamu azaka nzambe, muningo alinganga n'interete, muningo alinganga n'interete zana waka a Jesu. Parce que natan wapasitan baninga baki makaya tika laka. Natan wapasitan baninga basundo laka, yesi kwa yaka aye na consolation. Ezana baki msu baninga abiso n'interete, minsan baninga abiso n'interete. Basa liye mabe, batse liye poison de konabiso akufi. Donc, makambo nyonso, eme makabiso na réflexion, eza na batwebele abako kosa makambango mokote. E loko nyonso akosa la fwa benga. Na ebate sona obenga ho, orgeye, sona obenga ho nini, donc je ne sais pas. Batu misu bako kande, ko bomba ne makam na bangote. Omuna ke loko aifuna ebisa mouninga, la kamo eke, basa mga surprise te, e mwa ete, kalate na osa la mariage, e kalate fiançaille, e kalate na osa la bafè a moko boye. Moutou, o yo zo yebisa makam na yo, o zo fongole la moutema, o yebisa makam na yo. Emsu yo kene, tansyo ma pete, o kebo partaje, e se mo zana mona kata moutema, yosko yebi moutema na ye, o yebite. Oyebi motema na yete, amsu yuzu waka epir yo. Yepetelma yaka na barandufu nyonso, sobo zakana, osoko zui matanga ye, soko zui fete yeyo a ye, soko zana likambu yeyo a ye. Yosuko koye bakake, ah, openza mninga na ngaye, mbalana huto na zwa ki problem boya, ya tiye, mbalana kutu, bandekona ma tunayepi sayeba moli kamongo na sale bandekona haba sundola kinga, me kamara na mazala ki. Eza batu misu bazalaka wana soli kambama be kweli yo. Kona nini? Tama so yoka, yosko, tama mouni ki aza pembeni na yo, yosko ozana, posa wana kofongole le emu temo bando yebise makambu na yo. Poso mouni aza toujo wana. Ndoka, makambu mousi kusipase, eza lokola bilei, donki, bilei o ya liya kapwepe se santa malamu. Soka yo ki ba nouvel na yo te, a yo ki ba news nota oza malamu te. Tant nous sommes soit qui les camou famille yo et si kakio pour n'aller copier son correction n'aller camouana ma bossa la qui au bande la soute mes camarades aya qui ont appris que ça les camou quoi ma bé au moins nous t'as malamo bah nous formuler là et motema dès qu'on a mis sur la tienne les poisons et pas baninga nous sous sous oyo yo pour monique abeli liboma na jour oyo ya fiançailles na ye na mon qui l'ito formula maka donc tous à faire pour formula ma toza faya kofungwa ma totala kababiloko nini oye ko mema biso zo porter biso en place neti ngape ande na zaliawa e muna yako solola na bino babone na biso nyonso toyeba nite mena santo akake bosa bande ko na yona benga bino ma fami parce que tant na zo yako yebisa likam tant na solola na bino na sala elo moko pone porter bino en place e ba se la bino de kona biso mususo woto mona foto nini sale melakiye azala ye très bien azo sala makam na ye très bien azui chéri na ye bazala na ye tout le temps nini yango e arriva ki notre sœur tangwa silisi betu na ye na université nini sale mi de kona biso auti ko wanga na mbali na ye adolinga sute mbali na ye. Or, tant que nous avons fait l'étude, tant que nous avons fait l'étude, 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 fiancé avons fait l'étude, nous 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 avons fait l'étude, aboi mubali na ye, tangu kaka
aboya ki mobali na ye wana ndeko na biso aye kobela liboma après avoir aussi sa classe aye kobela liboma mutu e bougeye bino mabo moni na photo nini e komeli ndeko na biso nyonso na cause a ingratitude a cause a ingratitude moni batam misusu e yana batu misusu o bazala na biso na tango a pasi biso tanto pesi pa to moni ke o pesi deja pa o komo mona ke mutu ana asu ni fo na ngati o mona o kipe e lisu te pa ni yokomi elevé o kipe ka bato bazala ki bato ba bazani ti bato a niveau na yo ba misuku tu ezala mingi za mabete o mona na bato ba kola na ye alinga bango sute apesa bango su confiance po ba bato a niveau na ye te ya mona ngana loba na la vie en gratitude même nzamba linga ngo te nzamba linga bato bazaka en gratitude alinga ngo te parce que na bible kutu ezana bato misusu o je sabiki saki ba kei onza babiki si bakei metomuna ke na histoire en roba sepela ki na bato bazonga ki po baloba merci toye ba kosenga merci yango na lingana na loba lisolwa sœur na biso oyo abela ki liboma abeli liboma na jour a fiançailles na ye vous savez dans la vie il faut vraiment tout ça ka nzambe na liboso na makamu nyonso to sala pa tout ça ka nzambe na liboso na ba projet na biso nyonso tout ça ka nzambe na liboso nga na loba ni mingi aza maître ya tempe ya circonstance tout ça ka liboso ba projet dans to sala ngo yo so sala projet na kibomoto na yo mais monde a tenu pour comprendre déjà que au sein d'un projet mon oboé pour ça là au commune yo oso osui attendre ça mais tout ça na kaja projet na yo mozo luka projet na yo ça nini et simba tenez peut-être vous comprendre que mon tout mon co a un projet mon oboé à ça là au commune a comme a rebondi ça moi a comme a rebondi ça moi parce que bible le banabiso que tout ponanze la nini il y a des personnes baza kota nzambete baza pe kota satante baza na banka normal boye katikat bakenda rapé église té bakenda rapé pas satante mais baza na banka katikat et ça sous na batu misusu comme on assemblaka vraiment so kineti concert religieux obeta comme on appelle mutu ango souyé wana quand on sont comme on a concert ya ba musicien profane obeta comme on a mutu ango lisusu akay donc ba tongo o bazalaka oui ba position na yete yango bibele lo bazala plutôt zala moto hein poso boza soki deni ba osanza yo yo zo miye ba position te osaka katikati osa pe na protection te yango zo mona eza na ba tumisusu bazo koma bile ya ba to mabe bazo koma ba projet ya ba to mabe yo sa la projet na omususu muto mabe sa zo linge na obulke na projet to kota na nzela oyoyo toko kota banzela oyo pona na ngwa protéger pa nzambo zate pa satan ozate ozano ka mutu ka bo normal nzamba kitangolu na ye e pa ya batu nyoso nzamba kitangolu na ye e pa batu nyoso me to ye baka ke dans la vie ezana mutu moko ya batela biso ezana mutu moko oyo agarda biso to mona ngo mingi mingi mono lali na mutu osolota bandoto moko mona omo na yusama na Europe o lota ndoto Afrique omo na boswana makase msuna ndeko moko omo na boswana msuna voisin moko kutu o lote kutu te o kanisa ke pete mweza na bandoto msomo no kanisa chango yango msusu ezongeli yo lisusu na ba pense meza pendo ba bato msomo no kanisa ke kutu te o lote boswana makase omo na kosubunda na ndoto omo no longi uzubunda na mutu moko makasi mutu moko molai mutu moko donc mutu moko longete molongi pourquoi ponza bazo kiti sangolu na ye azobundela yo ta moza inconscient ozo yebate olali nzamba zo sala makamu na ye mabenga ake nzamba lala kate nzamba bwake tokope mbetu na ye alala kata nimba kate dana vifo toye banzela ni akopona ba makambo nyonso otozo mona ezongisela ezongela biso tozwa kango comme réflexion yango le bambi mi bosunga ko partager bosunga ko abonner po omone lo suyo zo mona otina te esungi ne komoko boye a cause a partage na yo ne komoko aye azu yango et puis esalier malamu malamu
Esa passe, esa mawa, makam tozo mona na communauté, yango tozo ya ko partage mona bino bande ko na ngai, esa passe, vraiment esa linga passe, ke soara mona de ona biso o ya komi liboma pona nini, ko aboya ki mubali na ye. Mais ko to yebite soki nini, so pe mbongo ango, ko bando pesa ye, esa ki mbongo mabe to yebite. Soki pesa ki mbongo malam to yebite, ko Eza na ba fille misusu na ba tan auto komi eza na ba to belé ba za ba to intérêt eza li soutenir ba tan kala ba mama na biso sikoyo e koma benze intérêt muto mona za na mobali ne koya sale la ngabo koya sale la ngabo koya sale la ngabo koya conscience kutu ezo azonso nga kutu te azonso nga kutu tatala ke ah est-ce que makambo nga non sale za bien est-ce que nzelo nga na okende za bien Ndenge mona ba ndeko na biso mbalo mona sana mwasi wa zana mwasi wa zana mwasi wa. Miso kuto mona ana mwasi na ina kati andako. Me, plezio na eza haka fazwa su mwasi msu libanda. Fazwa lisu mtu msu libanda, po na nini, po esa la ebye. Oh, yo moko zo mi formule la porte na yo. Da msu kwa oswa problemo, ye mba mpa nzambe, nzambe sunganga, nzambe sunganga. Nzamba linga batu basa la tujo na, ma, na makulo na ye. Ya mozo mona ke, asepela na batu batu saka ye, koleka batu basa la ba sacrifice. Nzamba linga batu batu saka ye mengi. Akoza kutosa nzambe, nzamba kukiko ipangyo yo, na banze, la msu na maka msu so linga o ya. Na vina yo. Nzamba kukiko iparne yo na proje mo kwezo sale me la. Pona yo. Tumuna batu misusu. Omuna bakanga esika moko. Mazo tambo la leka nzamba kitingo luna. Ya kutena mosale nzambe muka delivre ye. Omuna esika bakanga kie kuna batikali na basinga pamba. Muto bakanga kiba muna kie prisonne. Prisonne omuna alibe. Akomi libre. Akosa mbulu anzambe. Ya mwota mtu yara tu wana miso kusakanate. Yo mtu kute na ngale lo. Eza vraiment, shumna malamu pona yo. Abonevu, partaje, ke je vous bénisse. Zamba pambo la bino na sepeli mingi. Kosolo la na bino, babone, ke je vous bénisse. Zamba pambo la bino de na luma akaka. Bugo sarate kusabone pa ya. La grande TV, je te salue Nico Tzinga, Kouvo, pourquoi pas Blandi Balila, Gigi Chala Rose, Nabo Sanité, Eric Kitoko, frère Nanga, Napesi Yombote na Lyon Mokonzi, Lyon Nabo Sanité, Pete, Mama Oyazali Mwasi na Yona Banana Bino, je vous salue vraiment Zambe, Apambola Bino, Nabo Sanité, Pete, Moïse de Jésus, c'est le compresseur, c'est le matanto, Martha Madine, voilà, Bouddha, n'a pas si bien beauté, que Dieu vous bénisse. Merci!